Na balandi nyonso balandaka émission oyo, espace na ngai ya Cynthia Kapash, nga mpe nasepelaka bolanda ngai, et puis naosepela mingi baabonnés na biso ya Clé Boa. Bozocontinue kaka kokima baplace mosusu, bokima baboya epa na nga, naosepela yango makasi. Merci na yamba na mpoyo, merci na vie na nga de la nation. En tout cas, mingimingi Clé Boa nde makambo. Nalobaki bacontre maître batiela biso bakaliko, balobaki ebele, atofilme bango tina bastudio, on dirait bali basopa nga, mais nga lokola nasopanaka te, nabi te, nakoluka moko ya bacontre maître mpo tosolola, toyeba contrat na Kofi Central eza na niveau nini, et puis wapi disque. Namoni kaka bafoto na balwanda kuna, bayebisi nga o te disque ebimi déjà et tout. Tosalaki yango makelele, mais jusque là nazomona promotion eza te, nazomona générique ezalaki largué, mais on dirait efreine lisusu. Yango na bai te, na oya naoluka dada, naluka dada. Ngai na préféré naluka dada mpo tosola na ya dada. Masolo eza ebele, osola na ye lelo. Tokobenga mpe moto ali ndanda, mpo bato ebele bayeba te koyembaka, mpo mibomba mpe trop obima neti kaka moto asima. Me toyokaka balifo boya yo babilo ebele ebele wana, osala baœuvre na yo, mais na coulisse. Sikoyo nde loko permettre ke obanda koloba ndeti lelo. Vraiment na kolobi so, boni santé, boni santé ya orchestre mobile? Ouais, santé na ngai mpe orchestre. Ya orchestre, ya baninga na ya yo moko. Ouais, santé orchestre, ça va, ça évolue tout doucement par la grâce de Dieu. Nzambe apusa biso ndenge apusa biso. Et puis santé na ngai, naza naobela, naobela, kolobisa nga mwa mingi te mpo naobela. Mwa tolérance, pardon, tolérance parlementaire. Ngai mpe nanga tolérance eza te. Dada, lelo koloba naluli Adidas no ya kitoko, naluli yango makasi. Ok, tokende na masolo déjà, tokende déjà parce que eza actualité. Kofi Central, on dirait bokendaki, ezalaki déjà journée mo bokendaki kuna, bokutana na Lirambo, afreine lisusu parce que azalaki na baproduction libanda ti ya koya. Siko masolo yango eza nini? Boza vraiment na kati ya Kofi Central to eza yango ka baje? Non, non, je ne pense pas que papa mokolo bongo lokwa Kofi Central, que je salue en passant, evi na biso Agwada, via petit na ye ngai kwa le génie kwa yabenga ngai Ada le génie, akosala baventure na biso ba mike boye. Moto asala 21 album, je ne pense pas que asalaki maison de production na ye po asala biso baventure. Et puis biso eza biso moto okendaki vers le vieux, et voilà, vieux aza vieux na biso, aa na nyonso akosala mpona biso, sauf que akosala biso ndeki moins sérieux te, mpo eza kombo na nsima et puis kombo na liboso. Voilà, oyo tosalaki wana ezalaki mpona kolakisa bato quand même eza plan B. Mo plan B, bato bakocomprendre yango nyonso to te. Bajongo balobi tobimisa album le 2 juillet, bakimi comprendre e babi to bakimi. Biso osali makambo oyo fo tosala, oyo episaka annonce ya album tosali. Bino mpe bobali DG bobimisa. Sintiaka pasi, omoni malade ekoma osila po Melisa ezi alingaka boye te, waka Neymar alingaka boye te kua mare waka mobali na ngai abela banini sa g. Boyi nanga kaka. Aswanisa en passant quoi, comprendre. Mais so omoni bajomo balinga babimisa, babimisi te. Biso nani tosala album te wana, fo bato bayeba yango. Nani tosala album te, eza premier album na biso toréalise, ocomprendre. Tokosala makambo na koleka bato tu basala te. Par contre toyaki kosadere na label oyo esala déjà baalbum ya bato ya ye moko déjà bien, comprendre. Donc tozela nde bango. Ekomi nango sikoyo lipa te to ndenge nini? Parce que Elisabe, tozela na bato bakonsome déjà baCD ebimaki bien, bien ke ebimi nano na poto te, na baplateforme tu mpe no ebimi te, mais déjà baCD ezali disponible kote déjà, kote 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 déjà, mpona bango basali bavanti bakimi le date. Tozela bango so amerika ti toye, ti toye, parce que tocomprendre, bocomprendre na bino kaka place source eutaki. Tocomprend place source eutaki, mais on dirait union ebanda osala yango mpe ka force, eh. On dirait union na bino fayaka bozala na bino kaka place moko, eh. On dirait ebanda osala yango mpe ka force. Justement, union na biso, ngai, Ibrator, Taboche, Mbonzo centre ville, yango nde force na biso quoi. Donc tant que no tokabwani te, union ne ya nonga. Réunion na biso nde yango wana. Bonjour maman. Azoloba trop et puis aza trop sûr de lui. Yo on dirait okwea noka na quartier latin, hein? Mpo namona jour moko ozobeta sente na concert ya le 8 mars wana nazala wana, mais ofo mona mopa ozotikala mpo mopa atikala bon, fo ozala mpenza moto oza na makambo, mais on dirait te. Te, wana vie na nga, wana vie na ngai Melissa Izi ayebi ke wana vie na nga, ocomprendre. Moni ngai ete outi Angola, to bato balobi ete okimi quoi. Ere nayaki, tellement ke Fabrigas abandaki kokende mingi pa Kofi Central et puis na baconseil na ye nde yango osala mpe ye mosusu na part moko mpe ya mado na biso réussir, comprendre. Yango jour nakendaki pa Kofi Olomide, ezalaki jour ya matanga bavibrator, jour enterrement. Et puis tellement tozalaki, ezalaki sur rendez-vous, nakokaki te natika bango, tellement bango bazalaki déjà stressé makasi. Nabete ngai nakende koreprésente bango, tosola na vie nde nakomaki, nakomi wana, voilà, tosola na vie, explique ngai mpe makambo fo explique ngai. Atuni nga: "Ah, oyembaka?" "Non, nayembaka, nabetaka guitare, nasala boye." "Ah, mais kana oyemba na nzembo no moko opesa na bandi oyemba boye." "Mais non, en fait, vraiment nayebi te quoi, ndeni moto akolinga azanga moto aboye, vraiment nayebi te quoi, babisa babamécha vraiment quoi, operdre moto aboye." Ça peut être facilement remplaçable parce que tan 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 synthé mosusu mpe remplacer wana, oyokani te. Voilà, non, en fait ngai nakolinga te pale mpesi nauti ekoya, nakolinga babeta eloko ndeti boye, naoluka na remplace Sintiaka Pashi, mais ye Sintiaka Pasi akufi nano te. Omwa ndenge esala parce que moto wana azala censé fana otala elongi na so lelo olata nini, lobi nango mpe alekopie ndeti bongo à peu près. En fait ngai esalanga mabe te soki ka musique ya mboka eke liboso. Lelo bavie na biso batieki sente, bazalaki bamijo, bazala tobeta na bamijo, mijo abeta pa président so Fali, ngai na abeta koto pa Fabrigaz, ocomprendre. Mais bamasa bayebi ke bandozo bayoyo, bayebi bando bukana te. Omona na moto ya nzembo introduction mpena gene bina pa palali palali palalala balabide, miso mpe kuna tikala pe te original. Mais lelo kuna obeta sikoyo na nani? Ata yo moko moni, voilà, donc. Secret no ezalaka nini? Oza lokola mwa motu moko boye, ye nde moto asalaka, donc on dirait nayebi te so na odécorte yo ndenge nini, parce que bato baolanda biso, on dirait baomonaka Esinti, nayebi te so alinga amona dada nani te. Naomona mpena oyo namonanga mona santa na studio ke makambo sikoyo. Moi, en gros, si tu veux, ma mère andebisangaka chaque jour: "Da, mon fils, tu sais, à l'homme c'est un secret. À l'homme c'est un secret, il faut pas bato badécouvrir nyonso oyo eza kati na yo." Et puis lelo boye esali, je crois, ba 9 ans nakuta na sino mare na nga te, aa na Canada, mama Viki, mare baha dada, napesi ye mbote. Donc papa na ngai Kaisho Mopeko, je vous love beaucoup. Voilà, donc à l'homme c'est un secret. Nandimai na nga banyokola nga, baberse nga, basala nyonso to ya mabe bakoka kosala, mais na garder quand même dignité na nga. Lio na momi nayoka secret mo, bolimbisanga, mais bastar baka na secret te. On dirait moto abinaka bien wana, figurante ya makasi wana, on dirait yo nde oyaki na ye na orchestre. On dirait rando mpe euta mpe oui, na orchestre oyo ya sika te te, place yo, place outa epa fa. Afa nani? Kombo oyebi te? Kombo na ye ezalaka nani? Herman Ampoyo, kombo ebongi. Kuna moto abinaka danger kuna eza Merveille. Ye wana Merveille. Ah, yo loba nde Merveille keni basani. Barankine mpe bota makasi mpo yo nde oyaki. Wana biso na biso toyebani, makambo na biso tosala, mais sauf que bon. Momi mpe abomaka mambo, eza momi na mbongo ti. Non, moni problème eza nini? Mo lelo boye nga na nga sikoyo boye naobomba te mpona namelisa, donc mpona sérieux. Solo mpe alove ewumelaka, ewumelaka mpe koza normal mpe bakanda wana mpe. Lelo boye nabomba te, mwasi nanga koma emelisa. Moi je m'en tape mpona sérieux, nayebi mama naosala, à part kozala musicien na sérieux, nayebi qu'un jour je dois me marier. Un jour faut nasala boye, comprendre. Mais soki omoni jo mwa maria wela mwasi na célibataire sikoyo aza nani? Comprendre? Toyebani mamu na biso, tokosana na bato ba tvo te, alinga mingi banani, asala nini, biso tolingaka bango trop. Biso nyonso tolingaka eza kutu ndenge na bino. Eh, moni biso nyonso tu tolingaka bango trop, comprendre? Kolanda noko te, oyo boye alaka alivance. Mais ndimaki ya Dada esalaka mpe mwa ba 3 ans, nayoka ba 4 ans mpe obetala. Mwa nini? Mwa ntima, papa ne papa ya Zebola. Eh, papa ya Zebola ntima. Ah, Zebola aza motu kutu nako biso nde nini yo bata mwa aza kuna azolela kuna akekosa bibende so akekosa so omoni moto ayini yo mpona Zebola. Bon, nayebi te. Par contre nga nakomona yango, entre guillemets, nakomona yango mabe par rapport ya kodénigrer mwasi mpo azobina. Tu vois, mwasi a motu ayebi oluka, aoluka vie na ye. Donc comme ça, danseuse te lokola esclave, lokola mwasi mo boye ya ndumba, lokola mwasi mo. Or par contre otraité musicien koleka danseuse. Or faut valoriser danseuse mpo aza mwasi, ye moto abotaka biso. Par contre, entre guillemets, nakomona yango bongo. Du coup so moto akomi oluka négliger mwasi, quelque soit na entreprise, tout ezalaka bien te. Mona ata na baterrasse, moto asali terrasse ni alukaka basi bazala mpo baattirer clientèle, comprendre? Mais soki okomi, okomi osala musique na yo mpo olakisa biso, biso tolingaka badanseuse, to bachanteur balingaka badanseuse, to bamusicien balingaka badanseuse, wana mpena oyebi mosusu makambo osala te. Wana na franchement, je dis na motema na mobimba. Bodénigra vie na ndenge ozoloba ke ya Mado mpe réussisaka po oui. Yo vero moko tena mama biso ba mike o. Kasi bo bino bokoma okoti. Bo bafingi ye. Eh, azo komi moni mutu mosusu. Sika mpo ozosoigne le master na. Omoni mutu mosusu, omoni mutu mosusu ase témoigner sans le savoir makambo ya sala siko aprocédé. Mais je te jure, nga na mwa mobali, moni nga nga mwa mobali, mwa mobali abangaka te. Yo ba 4 5. Nga naza na mwasi na ngai, nazoba bien komona emelisa. Ki contre maître oyo nayebi te. Donc nde naosala émission boye déjà na te, bachef ya bagroupe botika no, botika no Adada, pardon. Makambo oyo ave na ngai existe minimbo, ayebaki yango déjà que lui, c'est un génie, c'est un poison retardé, comprendre? Namoni yango nati tout à l'heure, bato mosusu nalingai te na perdre personnalité na ngai oyo po motyanga misapi. Moni ye, moni ye yango, moni lelo ekomi boye to na fitiri moto na Ibrator Mbuzi chef. Voilà, contre maître quoi, tosimbaki ye déjà, donc azwa ya ye tili fobo, comprendre? Voilà, je suis pas extra, mais Nzambe asalanga quand même grâce na oyo naza nango. Voilà. So bacarré carré boyeli biso eyelakisa nini? Eza kaka mode boyeli biso. Nga mpe fai nazala nango, mais nabosanaki ke fai nazala deya boye. Ah, oyo okomona plan B, omona nde eza ya plan B ya nango bape près bakula, omona ndeti noir ebima rouge, nzoka nango kaka noir. Awa ebima lokola batia yango noir, mais noir te. Ah, ndeti noir yango te. Eh, plan B, voilà. Amoni album eza album ebima, album eza kaka te. Eh, moi je sors mon album, non, album eza faux stratégie, faux marketing, fo oyeba ndenge nini obimela. Omoni biso toyeba ndenge olongwa yango mo lelo ekomi boye. Bamisi mosusu balongwaka cangacanga na lupa te, faut canaliser ndenge olongwela yango. Lelo boye résultat nango tokomona biso tout base. Lelo so album bato bando ozela ezalaki plan B en gros. Fente biso kaka. Te, tozele. Fente biso. Plan B yango oyo. Nzambe na ngai. Sala biso mona eloko no eza kati wana. Calvin Elengi deux fois te quoi. Calvin Elengi asimbi ye Manase Mokoko, le tenant du titre. Mais a droit na ngai, droit na ngai, bolingo soki ekei ebezonga nsima te. Décision bolingo no eleki ataki ngeleki ya mwasi ya love. Calvin, talata moke nsima omona nga moto ozala kobenga bébé d'amour na yo, liesi epima idola barêve, basentiment d'amour na yo opesi yango dorsal. Namoni ndodo e, ndodo e, ndodo eza ndodo e. Calvin Elengi. Maintenant je vais chanter. Mais nalingi natanga kombo ya moto ya bomi ngai. Yo mpe tanga kombo ya moto ya lova yo. Koyoka soni te mpo nano ye akufi te. Me motema moto banke te mpo ebomba likambo eza nzoto e. Calvin oyo. Nalingi natanga ye, nalingi natanga kombo ya moto ya bomi ngawa. Yo mpe tanga kombo ya moto ya lova yo. Koyoka soni te mpo nano da akufi te. Me motema na yo banke te mpo ebomba likambo eza nzoto e. Calvin oyo. Yebisa ye. Awa ozotya teti soki bolingo ekei nango Calvin elingi yo kotela miso na yo. Soki bolingo ekei nango ye bokotela miso Calvin. Me bolingo eza lokola jeu ya Nintendo te. Soki okufi okoki omonaka mauvais orejoue yango Calvin elingi. Love eza na technique kolinga mwasi na technique kobalala lokiato na technique. Nokita pumbwa kenda tikela yo dodo e dodo e dodo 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 dodo. Yango sola linga so awa. Linga so awa. Mais chérie yebaka motema na nga poubelle te po bwaka ye. Bosoto nyonso ya déception ozwa na vie. Na imitaki yo mpe na marchaki na humilité. Mais lelo oyo opesi nga liberté Melissa tala nakomi limité. Pene na yo tie ba limite lelo. Oh, mema ya miso na ngai nabombaki mpo nalela oyanga kapache. Mais Cynthia abimisi yango avant. Nasengaki pardon fayaka tozala miso point simo kende na yo. Nzamba matumboli ya dada pesa biso programme ko na ba fa Fally. Ouais, peut-être. Ray Mago. Deux fois c'est quoi les DG inaki na kuna. Programme ya ba répondre bo stopper, bo stopper ba production, ba miso ba tie maboko tozala Kofi Central programme na bino et andeni. Non, en fait batu ba tie maboko oui, bazali ba kozanga te. Par contre eto lungwa ki to lungwa pe to comprendre que to lungwe. Nge manager na ngai pesa nga kujula joie celui-là. L'homme en discord. Lo alwa Dieu na bango wana te quoi, bien bala gomba ni. Donc voilà. Bato ba soutenir so bazalaki ete olongwaki po tozonga na avion mpe bazalaki mo biso tozonga nzela avion quoi. Biso tozonga nzela poussière te. Bato bazonga nzela poussière bango nde ba grand prêtre, biso ba grand prêtre te tozalaki nzela avion. Bato basala makambo wana ezala ba Simon te Kalava, ba vie na biso héritier mva match congolaise, ba Calvin Elengi, ba Manassé Mukoko, ba Melissa Ezier, Neymar. Voilà quoi, baza mo ebele, ba Kongo Tissé ou Sébastien, ba Maître Tirbo, ba vie na biso Adela Nkumbi, voilà. Kasi so Angelica Madelena, Angelica Madelena. Angelica Madelena. Vraiment nayebi te quoi, nasali yo nini ngai? Oh, kosanga kaka. Oh, nali na Matadi, oh, nali wapi? Oh, nali wapi? Vraiment Matadi alika awa quoi, nazanga kaka taxi nakoma Matadi. Problème nga. Tata, bosimbi da biloko yango mpo ntango engema, il faut ebima mbala mona pression. Est-ce biloko yango bosimbaka wana? Bino bosimbi yango déjà mpo tozala déçu te. Mpo toboyi koloba ebele, banzadi nde tolingi te, ki album ebimi eyokani te. Mpo tozozela bino nde na yango. Biso nga naomona nini? Naomona non tobandi promotion te, mais bato bayibi da banzembo bango tyango. Justement. Surtout tobandi promo omona pena po moke na mbongo ya li. Mbongo c'est ça la promotion ti. Kofi Central mbongo ya li. Donc toi mina bien ordonné, preuve année air obenga tout ça émission na so na obela mais en fait na bengi manager na nga, manager abengi na direction centrale si je peux passer à l'émission. Vraiment ko na ko na ko boya pe bato nyonso mais yo te quand même. Donc voilà, j'ai nango bien Nzambe asunga. Nzambe asunga Kantor Moindo mon vieux. Ayebi makambo oyo. Donc Nzambe asunga na ye. D'ici là, bamona na bango clip na trace, na ba plateforme et tout. Tozelaka nde boss aya akokoma lelo. Mais c'est le producteur Agbada. So aye mamutu ebongi na. Nyonso esalami, esalami kutu na absence na ye. Sinon ngo mona ba panneau tout ekangami na mboko oyo, ba banderole eyindi, promotion ekangi TV. Po banzembo, banzembo za bakati wana bakaniaka. Nzembo ya Ibotor, kaniaka. Cercueil. La Mignonne, nzembo ya Tabos le Père, ouais, joli. Banzembo tu eza na kati wana donc nzembo ya John Père Mukeleke te oyo azali ali ya Koko Dije Ndoki. Dorsal Dodo ya Calvin Elengi. Suka. Ba chinois eza wana, ba musiciens na surtout bayembi. Donc on a toi sûr que bato bazala bazala na esengo vraiment quoi. Bosepela. Voilà. Merci na yo ndenge otala nga. Bien que heure yango ekoma opesa nga malili sikoyo. Heure malili ekomo ya yango ba 17 heures opesa fièvre. Mais c'est enfin le boulot me réclame, hein, j'ai pas choix. Merci Dada, merci na bango nyonso balanda biso, tosisi na biso, toyoki aux artistes na biso aza plein de talent, oyo baloba bourré, un artiste bourré de talent, licencié ya INA, ya blague te mpo do ayebi obeta nyonso, o lindanda, o nini, do banzembo ya créa boyebi, bomoni ye moko nde adécortique yango. Tozalaki ebele ya kolanda émission, merci na bango basoutenaka biso. Toujours numéro eza wana, contact na Kin, contact na Poto, partout, ouais, voilà. Bato ba ba télécharger album ya ya vie na biso Aguada Nyatakans ebimaki déjà, bato balinga Adada. Napesaki ye banzembo, il y a pas mal de chansons napesaki ye comme Alidor, Écolière. Ngam nabeti album wana mobimba, ba piano, ba guitare, donc bozwa yango mpena quoi, ya bino mpena. Donc eyali kwa papa ba contremaître sikoyo quoi, eh, papa adoptif, eh, ouais, po papa adoptif ana mawa mwana, comprendre e basundoli bino, yazwi bino, donc ana mawa seke ayebi da nde babokolaka bana. Voilà, bozwa yango mpena quoi, botélécharge yango. Namona da clip Alidor ebima elobi na baplateforme et tout, bozwa yango mpo eya biso mpe eya, bozwa yango mpe bien quoi, voilà. Merci Dada. Contact eza? Ah, wana mpena te. Ah, wana te. Merci. Ero mabanga esili, album ebimi, ezalaka. Charge. Merci. Soki balingi bazwanga, babengaka numéro na yo, so babengaka yo pure.